Que Dieu nous accorde sa grâce ce matin. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu na ye na ntongo oyo. Avant de regarder à lui liboso tokoka kotalela ye mpe toloba pour sa parole qu'il nous a laissée. Merci mpo na ngolu na yo mpe mpo na elobo oyo atikeli biso. Nalingaki kotanga likomi moko de l'évangile de Jean, une parole que nous connaissons bien. Na sango malamu ya Yohani, likomi oyo biso toyebi yango malamu. Tous déjà par cœur, mais je voudrais quand même la lire. Toyebi yango, kasi biso tolingi so kotanga yango. Tokotanga na Yohani to Jean chapitre 3 oyo biso toyebi malamu. Or, il y avait parmi les pharisiens un homme du nom Moto de moko Nicodème, azalaki na kati ya Bafarizeo, nkombo na ye Nikodeme. Jean 1:3. Ye azalaki mpe moto monene ya Bayuda. Mokolo moko ayei kotala Yesu na butu, alobi na ye: "Motei, toyebi te Nzambe atindi yo mpo na koteya bato, pamba te moto moko te akoki kosala makamwisi ndenge yo ozali kosala soki Nzambe azali na ye te." Yesu azongiseli ye: "Nazali koloba na yo ya solo, soki moto abotami mbala mibale te, Il ne peut voir le royaume de Dieu. akoki komona bokonzi ya Nzambe te." Verset 4. Nikodeme atuni ye: "Ndenge nini moto akoki kobotama mbala ya mibale soki akomi mobange? Azonga lisusu na libumu ya mama na ye mpo abotama mbala ya mibale?" Verset 5, Jésus répondit: En vérité, je te le dis, si un Yesu homme alobi na ye: "Soki moto moko abotami te na nzela ya mai mpe na Molimo, ye akoki kokɔta na bokonzi na Nzambe te. Oyo abotami na moto azali moto, oyo abotami na Molimo azali molimo." Verset 7. Kokamwa te mpo nalobi na yo: bosengeli kobotama mbala ya mibale. Verset 8, le vent souffle. Verset 8. Molimo esalaka lokola mopepe, ekendaka epai yango elingi. Oyokaka makelele na yango, kasi oyebaka te epai yango euti to epai yango ezali kokende. Esalamaka mpe ndenge wana na moto oyo abotami na Molimo. Bongo Nikodeme atuni ye: "Ndenge nini makambo yango ekoki kosalama?" Yesu azongiseli ye: "Ozali motei monene na kati ya Israele, bongo oyebi makambo oyo te? Nazali koloba na yo ya solo, tolobaka makambo oyo toyebi mpe toyebisaka bino makambo oyo tomoni, kasi bondimaka yango te." Verset 12. Soki nalobi na bino makambo oyo esalamaka awa na se, bozali kondimela ngai te, ndenge nini bokondimela ngai soki nayebisi bino makambo oyo esalamaka na likolo? Verset 13. Ata moko moko te asi abuta na likolo, kaka Mwana ya Moto nde awuti na likolo. Le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Et comme Moïse, verset 14, Mpe ndenge Moyize atombolaki ekeko ya nyoka na esobe, bobele bongo mpe esengeli batombola Mwana ya Moto. Verset 15. Mpo moto nyonso oyo akondimela ye azwa bomoi ya seko. Verset 16. Pamba te Nzambe alingi bato ya mokili mingi mpenza, yango wana apesaki Mwana na ye moko, mpo te moto nyonso oyo akondimela ye akufa te, kasi azwa bomoi ya seko. Verset 17. Soki Nzambe atindaki ye epai ya bato, ezali te mpo akatela bango etumbu, kasi mpo abikisa bango. Verset 18. Moto oyo andimeli Mwana azwaka etumbu te, kasi oyo andimeli Mwana te asi azwi etumbu, pamba te aboyi kondimela Mwana se moko ya Nzambe. Verset 19. Tala nde Nzambe akatelaka makambo: moi eye na mokili, kasi bato bazali kolinga mingi molili. Baboyi moi mpo basalaka makambo ya mabe. Verset 20. Moto nyonso oyo asalaka mabe aboyaka moi, ayaka epai ya moi te, soki te misala na ye ya mabe ekomonana. Verset 21. Kasi oyo asalaka ndenge Nzambe azali kolakisa ayaka epai ya moi, mpo yango emonisaka te ye atosaka Nzambe na makambo nyonso oyo asalaka. Oyo ezali maloba monene mpe bule ya Nzambe. Ezali kokamwa mpe kozanga komona ndenge nini Yesu asololaki awa na Nikodeme. Na pokwa wana biso tosololaki na liloba oyo elimbolamaki biso. Ndenge nini ndeko na biso ye atambolaki kuna na zamba, azalaki koyoka mipepe, azalaki koyoka biloko ezali koningana, mpe azalaki koyeba te yango ezali nini mpe nini Nzambe alingaki kosolola na ye. Kasi awa tomoni ete Nkolo na biso Nzambe mpe ayebisi biso, Nikodeme, yo ozali koyoka mopepe libanda, me ozali koyeba te ndenge nini, epai nini yango ezali kokende. Ezali lolenge moko na Molimo ya Nzambe, yango ezali koningana kokende mpe bisika yango moko elingi, mpe yango ezali kosala kati na moto oyo alingi ye abengaka, mpe azali kosala na kati ya baoyo ye abengi mpe bazali kondimela ye. Tomoni ete ye ayaki Nikodeme na butu mpe apesaki litatoli, alobelaki Nkolo ete oyo bikamwa minene ezolandana na bomoi na yo oyo ozali kosala, moto akoki kosala yango te soki Nzambe azali na ye te. Kasi biso tomoni ete Nkolo na biso, Mokambi na biso mpe Mobikisi na biso, oyo asomba biso mpe akangoli biso, ye apesaki ye eyano ezalaki ndenge wana te, kasi ye azalaki kolakisa ye eloko nini ezali na bosenga. Ye alakisaki nzela nini ebongaki akoka kolanda, parce que alobaki ete Eli alakisaki oyo ezalaki malamu bapesaki ye kati na Yesu Kristo. Ebongaki ete ye abotama moto na sika, akoma ekelamu ya sika. Ebongaki ete ye aya na Nzambe na ntina ete Nzambe akoka kobongola ye, akomisa ye moto na sika. Ngai nazali kokanisa ete mpe naza koloba ete Nzambe mpe lelo azali kosolola na biso na nzela liloba na ye. Asololi na yo, asololi na ngai. Ye posani ezali ete abongola biso tokoma bikelamu ya sika, bato oyo bakozala mpo na lokumu na ye mpe bakoka kozwa konetolama kouta epai na ye. Lokola toyokaki na pota, toyokaki lobi, motema ya sika, molimo ya sika, ntina ete nguya na Nzambe ekota kati na biso, na ntina ete tokoka biso toya kosalela ye mpe tokoka konetola ye. Nzambe apesa biso ngolu na ntina ete tokoka tonetola miso na biso na ntongo liboso na ye, tokoka kofungola mitema na biso na ntina ete ye akoka kobongola yango, yasalela biso bilembo oyo ezali mpo na lokumu na ye, ya zwa matondi. Biso olingi konetola ye. Nalingaki koloba na bino ete moko na moko ebongi ete akoka kosala yango, ata tozala biso lisanga, ata ye moko. Oyo ezali ya motula mpo na biso nyonso. Soki biso tobengani bana na Nzambe, biso ebongi na biso te tovanda oyo bato baza koloba te. Biso ebongi na biso tofungola minoko na biso. Biso tozali baboti, toyebi ete soki bana na biso bazali koloba te, epesaka biso mawa. Tozalaka komitungisa mpo na ntina na bango. Kasi soki bango bazali na esengo to bango bazali kosakana, wana biso tomonaka ete motema na biso esepelaka, elimo na biso etondaka na esengo. Mpe koleka bongo soki Nzambe na biso azali koyoka biso, wana biso totomboli miso na biso mpe tokobelela nkombo na ye. Ata te tozali kosolola na makambo ta mosusu biso toyebi te, me ye ayebi mposa na biso. Tokoka kosala yango sikoyo. Nakoloba ete bandeko ndambo bakoka kobondela mpe bakoka kosenga ngolu na Nzambe, mpe nsima tokobondela biso nyonso. Totelema biso nyonso. Nkolo, toyei biso liboso na yo, na elongi na yo. Tofungoli minoko na biso liboso na yo, oyo ozali moto na bomoi mpe solo. Yo moto okeli biso, yo moto osombi biso. Wana liboso ete mokili emonisama, yo obongisa biso ete tokoka kozala baoyo ya yo. Nkolo, tozongiseli yo matondi, tozongiseli yo matondi mpo na eloba na yo na bule. Tozongiseli yo Nkolo matondi mpo na kozala kati na biso. Tozongisi yo mpo na Molimo Mosantu na bolamu oyo osopi na ekelamu nyonso na nsoni nyonso. Nkolo, pesa biso ngolu na ntina ete biso, o Nzambe na lola, Tofungola mitema na biso minene, tofungola minoko na biso, yo koka kotondisa yango, mpo na ete to biso tokoka kozongisela matondi mpe konetola yo mpo na ngolu oyo opesi biso tokoka kosangana lisusu na esika oyo, mpo na ete biso tokoka kozongisela matondi, tonetola yo. Nkolo, nakumisi yo, bongisa mitema na biso. Tika tokweyisa mombotono katikati na biso, ete mitema na biso ezala o mabele kitoko, mpe yango ekoka kobota mbuma kitoko. Nkolo, longola oyo nyonso ezali ya kokauka katikati na biso, mpe esika ete obotisa eloko moko ya sika mpo na lokumu ya nkombo na yo. Nkolo, yo pambola biso, pambola o bimbebo oyo nini yo kosolana na biso. Na nzela na yango yo olingi kosolola na biso, na nzela na yango mpe olingi kosolola. Tozongiseli yo matondi biso nyonso, Nkolo, mpe tobondeli yo pambola mabota nyonso na mokili, mpe baoyo bazali bango mwei, mpe baoyo bazali kotalela yo, o Nzambe na lola. Pesa biso ngolu mpo na lokumu ya nkombo na yo. Amen. Tokoki kofanda. Biso tokoka koyoka oyo elobameli biso, mpe yango ekoka kosala katikati na biso, mpe biso mema yango ekoma elikya. Liloba ezali komemama na bilaka, mpe ebongi ete elikya oyo ekoka kozala katikati na biso. Mpe na matango nyonso, liloba moko ya Nzambe elekaka pamba te. Liloba na ye ezali momboto, mpe momboto oyo ya Nzambe yango nde ekonami kati na biso. Mpe Nzambe azali kosala ete ngolu, epesa ngolu na ye mpo ete yango ebota. Tina ete bomoi ya sika ekoka kobima. Ngai nali kotraduire to kolimbola kala mingi te, kasi liboso nakanisi liloba oyo ya Esaïe 42 mpo na kolakisa biso ndenge nini Nkolo ye alobaki mpe na ndenge nini ye azwaki makambo oyo mpo kolakisa likambo moko ekoya ya sika. Esaïe 42 na verset 6: Ngai Nkolo nabengi yo, nabengi yo na bosembo, ngai nasimbi yo na loboko, mpe ngai nabateli yo. Mpe ngai nasali na yo koyokana moko oyo ezali mpo na bato, na ntina ete yo ozala pole mpo na mabota, mpo na koka kofungola miso ba oyo bakangami, mpe okangola bakangolami, baoyo bazali na ba prison, baoyo bavandi kuna esika na molili. Verset 8, Je suis le Seigneur. Ngai nazali Nkolo, oyo ezali nkombo na ngai. Ngai nakopesa lokumu na ngai na moto moko te, ata na moto moko te, to nkembo na ngai na oyo ezali bikeko. Verset 9. Na verset 9. Les anciennes prophéties, voici oyo lisakoli ya kala yango ezali kokokisama, mpe ngai nalingi nazala kolakisa bino makambo ya sika liboso yango ebotama. Ngai nazali nayebisa bino, boyoka yango, boyembela Nkolo nzembo moko ya sika, boyembela ye ti na suka ya ekeke. Ti awa oyo ezali liloba ya bule na Nzambe mpo na baoyo nyonso bazalaki te lobi na pokwa. Nalingaki naloba mwa na mokuse ete biso totangaki na mokanda Ezekiel chapitre 36 na verset 26 na 27. Ezekiel 36 26 à 27, yango ezalaki likomi na nzela na yango Nzambe azwaki, Frère Branham azwaki moboku mpo na liteya na ye. Natanga yango lisusu: Nakopesa bino motema ya sika, mpe nakotya kati na bino molimo ya sika. Nakolongola katikati na bino motema oyo ya libanga, mpe ngai nakopesa bino motema moko oyo ya nsuni. Verset 27: Ngai nakotya molimo na ngai katikati na bino. Nakosala bino bato oyo bazali kotambola kokokana na maloba na ngai, mpe bazali kobatela mpe bazali kokokisa yango. Bazali kokokisa mibeko na ngai. Oyo ezali litangi oyo toyekolaki. Nzambe alingi kosala biso bato oyo bazali na mitema oyo ya sika, mpe na bomoi moko ya sika, mpe molimo moko ya sika na nzela na ngolu. Mpe Nkolo alobi na biso na Apocalypse 21 verset 5, nasali makambo nyonso sika. Makambo oyo ya kala yango ekokisami, kasi sasaipi nazali kolakisa bino makambo oyo na sika. Ntango ye azali kosalisa biso kolakisa biso makambo ya sika, biso koki koyembela mpe banzembo na kala ya sika. Mpe na mokuse, toya lisusu na litani moko, litangi moko nalingi kolimbola te, mpo ete nakoka kobongola makanisi te. Wana na nzela na yango, Frère Branham azali kolakisa ndenge nini ekelamu esalamaki. Alobaki ete molimo na Nzambe yango ezalaki kotembola likolo na mwa moto makasi likolo na mai. Ye azalaki koningana te lokola mai te, kasi ye azalaki kopesa oyo ezali chaleur mpo na eloko moko ya sika ebota. Alobi ete ezalaki kaka kati wana, ezalaki kaka place wana nde molimo na Nzambe ekoki kovanda, ete moto na Nzambe oyo chaleur na Nzambe ekoka komonisama katikati na biso, ekota kati na biso. Yango nde biso tozali na bosenga mikolo oyo, mpo ete mosala ekoka kokoma oyo ezali mobimba, ekokisama mpe yango etelema liboso na Nzambe. Yango ebongi ete ezala oyo ekokisami mpe eboti na nzela ya Molimo na Nzambe. Oyo biso nyonso tokoki kosala biso moko, yango ezali na ntina moko te, to liboso na biso, to liboso ya bamisusu, to liboso na Nzambe. Esengami kaka yango ezala kaka mosala euti epai na Nzambe. Ye asalaki elaka na Ezekiele chapitre 36 na verset 26, ngai nakopia bino motema ya sika, nakopia bino molimo ya sika, nakolongola na nzoto na bino motema ya libanga, mpe ngai nakopesa bino oyo ezali motema ya mosuni. Tika ete Nzambe akoka kokokisa liloba na ye mpe nguya ya makila na ye, na ntina ete oyo ezali solo ekoka komonisama, ekoka komonisama katikati na biso mpe na katikati na biso, na ntina ete tokoka kotatola na bosolo ete, kotalelaka 2 Corinthiens 5 17, Mabe ete makambo na kala eleki, makambo nyonso ezali sika. Lokola biso toyokaki yango lobi na pokwa, bazwaka vinyo oyo ya kala te na bamilangi oyo ya kala. Bazwaka vinyo oyo ya sika, batiaka yango na bamilangi oyo ya sika. Kotalelaka Mark 2:22. Ezali biso te nde tokokoma na suka, kasi ye asi alakisa yango ete yango ekoki, ezali possible. Ezali iyo mpe amen, yango ekosalamaka kosalama wana na nzela na Golgota. Biso totangaki yango awa, yasalaki boyokani na sika na biso mpe akomaki pole mpo na bapagano, afungoli miso na baoyo bamonaka te, akangoli bakangolami, mpe baoyo nyonso balaki katikati na kokangama kuna na molili, ye afungoli, ye abimisi bango. Tika ete motema moko na moko endima ye na nzela ya kondima. Bino bondima yango lokola liloba na Nzambe na mitema na bino. Mpo bokoloba ete, Nkolo, ezali lolenge wana te yo obimisi ngai na molili, yo obimisi ngai na ekangolami, yo ofungoli miso na ngai, yo olongoli oyo ezalaki molili, mpe opesi ngai pole na nzela ya ngolu na yo. Na Esaïe 42 verset 9, elobi ete bisakoli oyo ya kala yango ekokisami. Sikoyo nazali kolakisa bino biloko na sika, mpo ete ntango yango ekobotama, boyeba ete nasi nalobelaki bino yango. Ntango nyonso eloko moko ya sika elingaki koloba, Nzambe azalaki koloba, kotalisaka d'abord makambo oyo ya kala ndenge elekaki, mpe azali kolakisa biso ndenge nini makambo ya sika ekosalama mpo nde tolendisama na kondima. Kasi soki Nzambe asalaki te, biso tokoki koyeba te biso tokosimba esika wapi, elikya na biso ekozala na nini. Kasi Nzambe asala mingi na nzela ya bana na ye na libota na ye na Israele na ntango ya kala, kotalaka basakoli mpe kotalelaka na ebandeli na lingomba oyo ya koyoka na nsima, mpe ye afungoli biso miso na nzela ya ngolu na ye. Ye apesi biso motema moko ya sika na nzela ya ngolu na ye, apesi biso mpe molimo moko ya sika. Kasi biso tozali kotatola na nzela moko ya kondima moko oyo ezali solo, toyebi ete likambo oyo ezali mpo na biso mpe ya biso. Mpe soki ezali lisusu na moto moko oyo akoki koloba yango te vraiment na kokatamaka na motema na ye, ya awa ezali occasion oloba ete Nkolo, tika ete yango ekokisama lelo. Biso tolingi sutu te babiyangani oyo liloba na Nzambe kaka yango eteyami kaka bongo, misala ezali te. Kasi ebongi ete na mosala nyonso tu Nzambe akoka komonisa bo liloba na ye ekozwa bomoi, mpona ete biso toyambi yango na nzela ya kondima mpe na elikya nyonso. Alobi na oyo etali bato na Israele na Hebre 4 na verset 2, alobi ete liteya esali bango etali moko, esaleli bango eloko moko te, mpo na bango bayambaki yango te na kondima. Ebongi na biso toyamba liloba na Nzambe vraiment na kondima, kotalelaka mosala asalaki biso na Golgota. E likambo yango ekoka koleka te mosika na Golgota. Mpe biso tokoyeba ete bilaka nyonso ya Nzambe ezali iyo mpe amen. Mpe likomi mosusu ezali oyo Nkolo alobeli na biso liboso ya banda mosala na ye. Soki tokatali mokanda ya Luka chapitre 4 na verset 18, ye atangaki mokanda na Ezayi, na nzela na yango kuna ekomamaki ete ye abandaki koloba mpe kotanga, mpe alobi na verset 18 na Liki 4, Liki 4 18, ekomami ete Molimo na Nkolo ezali likolo na ngai, ezali likolo na ngai, mpona ete ye apesi ngai epakolami na ntina ete ngai nakoka kotatola sango malamu oyo ya esengo na baoyo babola, mpe nakoka kotatola na baoyo bakangamaki ete bango bako bakangolami, mpe baoyo bakufa miso bakoka komona, mpe bato oyo nyonso tu banyokolaka nafungola bango bakende, mpe ngai natatola mokolo moko ya ngolu na Nzambe. Oyo ezali liloba nini ya bule? Ezalaki katikati na profete Ezayi na bambula ebele koleka, mpe na nzela ya liloba oyo ekomi ebongaki ekoka kokokisama, yango ekomaki ngonga ekomaki, ye azwaki likomi mpe alobi ete lelo oyo likomi oyo ekokisami na miso na bino, lelo oyo liloba oyo ekomi solo, mpe alobi ete lelo oyo bino bokoki kobika oyo nyonso tu oyo elobelaki bino uta bambula ebele, sikoyo ekomi ya bino. Ozali ngolu nini ekouta epai na Nkolo na biso? Tondima yango, tondima yango. Tokoka kovanda na sérieux nyonso na koyoka liloba na Nzambe. Tobi te Nkolo, biso tondimi yango, mpe Nkolo, biso tolingi tokoka komona yo okoka kosala misala kati na biso. Tobika yango. Molimo na Nzambe vanda likolo na biso mpe botisa molunge moko na ntina ete eloko moko ya sika, bomoi ya sika ekoka kobotama na nzela ya ngolu. Yango ekosalama wapi? Biso toyoki yango lobi na pokwa, ndenge ndeko na biso alobaki ete banzete oyo ya minene ya miwumela ezalaki so na poso te, kasi liboso na yango, yango ezalaki na bamomboto, kasi momboto wana ekweyaki na se, mpe bambuma wana sikoyo yango ebotaki, mpe oyo forêt ya sika ebotamaki. Ezali lolenge wana, ata toza komona zingazinga na biso nyonso to ekauki, kasi Nzambe asali ngolu mpona ete momboto ekoti na ekweyaki na mitema na biso, mpe yango etutamaki na oyo pole, na pole oyo ya moi. Mpe na nzela ya molunge ya Molimo Santu, biso ebongaki ete tokokufa. Wana ekomami na mokanda ya Jean 12 24. Ebongaki ete momboto ekoka ekotama na mabele, ekufa mpe epesa mamomboto ebele. Ebongaki ete biso topesa bomoi na biso na kufa na ntina ete biso tokoka kobotama sika mpe Nkolo akoka kopambola biso wana tozali kopesa kotraduire oyo deuxième partie ya liteya oyo. Tondima liloba na Nzambe, tokoka koloba na yo, Nkolo, yo osangisi biso mpo nete yo ozali na mwango moko mpo na biso. Biso tolingi ete biso tokoka kaka kokotisama na mwango oyo, ete biso tokoka kozala na miso na biso kotalelaka Golgota, lokola biso toyoki yango na koyemba: "Sungola biso na makila na Yesu Kristo." Nkolo, ezali na yo nde tolingi kopesa bomoi na biso lelo mpe libela na libela. Tozali ya yo. Topesa ye bomoi na biso na ntina ete ye akoka kotalela mpe biso. Tolanda ndeko Branham. Oyo ebandeli ya liteya. Nyonso ebimi kowuta na mabele, ezala banzete, ezala putulu, nyonso ewuti na mabele. Molimo Mosantu yango nde azalaki kotambola likolo na mai, na nzela ya wapi nyonso ebimi, mpe bomoi oyo ya banyama ebimaki. Molimo na Nzambe ezalaki kotambola likolo na nyonso, mpe nsima bomoi mpe ya moto emonisamaki. Wana banzoto na biso mpe nyonso to ezalaki esika wana, mpo na biso mpe towuti na putulu oyo ya mabele. Biso, nzoto na biso etondami na biloko nyonso ya kufa ewuti na se. Bozali komona, oyo biso nyonso mpe tozali kolia ezali biloko oyo ekufa. Soki ozwi oyo ezali masangu oyo tokolia, yango ekufa. Ata olie mosuni, yebaki yango il faut d'abord ekufa. Soki yo le mosuni oyo ekufa te, yo okoki kobika te. Yo okoki kobika, ebongi ete liboso eloko moko ekufa mpo na yo. Soki okolia mbisi, mais mbisi wana faut baboma ye. Soki okolia ngombe, ngombe wana liboso d'abord baboma ye. Liboso te biso tokoka kolia eloko, ebongi ete eloko wana ekufa, nsima nde bomoi eye katikati na biso. Soki eloko moko ebongi ete ekufa mpo na biso tokoka kobika, bongo ye oyo etali oyo ya bomoi na biso ya kati esengi nini? Ebongaki mpe ete moto moko akoka kokufa na ntina ete na nzela na ye biso tozwa bomoi na seko. Na nzela na ye biso tozwi bomoi na seko. Nalingaki ete bino bokoka kososola wana biso tozali kotala makambo oyo. Molimo Mosantu ezali kotambola likolo na mokili. Nzambe asalaki d'abord motu mpe nsima asalaki mwasi. Liboso motu, ngani kokɔta na mozinda makambo wana te, kasi moto azali mwa kiteni moke ewuti epai na moto. Mpe ntango ye abimaki, yeba ete ye azalaki mwasi oyo koleka kitoko na mokili. Nazali komona suki na ye ndenge nini ezalaki kokita na nsima. Mpe ngai nazali koloba na oyo emoniseli moko. Basuki na ye ezalaki vraiment kitoko, mpe yango ezalaki kokita, miso na ezalaki kongenga lokola baminzoto eninganaka. Ye azalaki eloko oyo ya kitoko Nzambe akoki komona, Adam akoki komona, ezalaki mwasi na ye. Mpe akoki koloba ete: "Adam, tala ete mopepe ezalaki eza koningisa ngai." Wana Adam azalaki kaka koloba na moke kaka na vent, na mopepe oyo: "Kende mosika." Ye akoki kobenga lion mpe alobi na ye: "Yaka." Mpe lion azali koya mpe azali kolanda ye. Ye aza wana, ye aza kosimba nsima ye lokola ndenge mwa niawu alandaka bato. Mpe nsima oyo tigre akoki koya, mpe ye alobi na ye, ezala oyo mpate, bango nyonso bazalaki esika moko, bango nyonso tu bazalaki na kimia. Wana na pokwa, ntango moi ezalaki kokita, mpe alobaki ete. Molingami na ngai, ebongi na biso tokoka kobondela, tozongisa matondi epai na Nkolo. Yango ezalaki ebongiseli te, kasi ezalaki na esika moko kitoko kuna na Jardin d'Eden, mpe kuna bavandaki, mpe tata na bango azalaki kokita, mpe pole na ye ezalaki koya ya kitoko, mpe azalaki kokita malembe malembe mpe aye kati na bango. Mpe ngai nayokaki koloba, O bana na ngai, bino boleki mokolo moko kitoko. Ngai naye mpo na napwapwa bino na posa oyo, na pokwa oyo. Mpe ayambi bango mibale, mpe nsima atomboli maboko na ye, mpe ye akendaki. Mpe Adam atombolaki liboko na ye, alobi ete, Moyangami na ngai, lala awa na maboko na ngai. Eloko moko ekoki kosala bango mabe ezalaki te. Nyonso tu ezalaki na kimia, nyonso epambolamaki. Tata ye abongisaki nyonso mpo na bango. Nsima na yango lisumu eyaki mpe ebebisaki nyonso. Iyo. Kasi biso ozalaki kuna deja na kati ya makambo wana. Bino basi oyo bozali bobengami na ntina ete bokoka kopesa bomoi, bokoka koyeba ete na Jardin d'Eden ezalaki mbuma ya pomme te nde ememaki lisumu, ezalaki nde mwasi asalaki mabe. Mwasi nde asalaki mabe. Solo, Adama asalaki mabe, kasi mwasi bazimbisaki ye. Adama ayebaki eloko nini azali kosala, kasi Eve ayeba akanisaki ete soki oyo asali akoki kozwa boyebi moko ya sika. Tala ndenge Biblia ezali kolakisa yango. Ezali na makambo wana nde ebongi na bino bokoka kotalela. Mpe alobaki ete Nzambe alobi, mpe nyoka akobaki koloba na ye. Nzambe alobaki na yo vraiment boye, mpe ye amemaki ye, mpe ye azimbisaki ye. Kasi Adama asalaki na oyo etalaki kolanda kaka oyo ezalaki mokani, oyo makambo na ya mwasi alobaki na ye. Na kotalaka ye asalaki lisumu te, me akomaki lisumu mpo na biso. Na Jean 10 alobaki ete ngai naza na makoki ya kopesa bomoi na ngai mpe ya kozwa yango. Mpe ye Nkolo azwaki masumu na biso mpo na kozongisela biso boyengebene na Nzambe. Solo, bandeko na ngai, oyo ezali na motuya mingi. Soki ebongaki ete Molimo Santu ekoka kotambola likolo na mokili mpe apesaka oyo oyo ezali mpo chaleur na ye to mwa moto na ye mpona ete nyonso ekoka kobotama, biso mpe nyonso tutu biso tomonana, biso tozali oyo tokoki kozala. Batunaki biso te soki tozala esika nini, kasi Nzambe ayebaki ete na pole na ye, na moto na ye, asalaki ete biso tokoka kozala wana. Biso tozalaki na eloko ya koloba te. Ekozala obe lolenge moko ntango ya lisekwa. Ye akosala na ntina ete oyo nyonso to ezali kosala nzoto na biso, yango ekosangana. Mwa mipepe nyonso tu kowuta na esika na coin na coin ekosangana, mpe lisekwa ekomonisama na ntango na suka. Kasi biso tokoya liboso nde na ndenge nini? Tokozonga baoyo ya bilenge basi mpe mibali. Tokoloba ete Tata na biso oyo ya bolamu, yo okoki kopona te. Awa na se yo okoki kondima yango to kobwakisa ye, wana etali ye. Biso Nzambe asangisi biso kotalelaka biloko oyo ewuti na mokili oyo, na yango nde yango akeli biso. Sikoyo yo moko nde ebongi kopona soki olingi bomoi na seko to te. Yo oyebi yo ozalaki nini, yo oyebi mpe nkombo na yo ezali nini. Sasaipi Molimo Mosantu ezali na esika oyo, ezali awa kati na biso. Ye azali kokunza biso. Biso tozwaki kowutama na putulu, kasi Nzambe atie katikati na biso bomoi na seko. Ye abotisi makanisi na biso oyo ya bomoto. Te, ye abwaki yango mosika. Oyo nyonso ezali bomoto ezali na ntina moko te liboso na Nzambe. Kotanga na biso bitangatanga ya Nzambe eza na ntina moko te. Ebongi ete Molimo Santo ekita mpo na akoka komema biso na boyokani na Nzambe mpe apesa biso bomoi na seko, na ntina ete biso tokoka kosekwa na ntango na sika. Kaka soki motu abotami mbala mibale nde akoki komona bokonzi na Nzambe. Omoni nde makambo yango oyo ezali makanisi na bino na moto eza na ntina moko te. Soki okoki koloba ete ngai nalobaki molimo mpe ngai nasali boye na boye, wana ezali yango te. Ngai nayoka bademo koloba na langue mpe bandoki, kasi wana ezali injustice. Ezali nini? Ezali justice, kasi yo obongoli yango. Omoni, ezali lolenge wana molimo mabe ezali kosala, kobongola oyo ya malamu na likambo ndenge mosusu. Ya deformaka makambo nyonso, kasi biso Nzambe alakisi biso makambo oyo nyonso mpe toyebi yango. Mpe soki toyoki biso Nzambe alakisi biso oyo ya solo, Molimo Santo ezali koya mpe aza kokotisa biso katikati na nzoto na ye oyo ezali lingomba. Soki yo oboyi kondima Kristo, yeba ete mokili ekozwa yo. Yo bongi tozwa decision, okoki kotikala motu moko kaka te. Molimo Santo azali wana, ye azali kozinga biso, azali kobenga mpe azali kosala. Ye elongi na yo kaka ete olongola motema oyo na libanga. Alobi te, ngai nakopesa bino motema oyo ya sika mpe molimo ya sika, mpe nsima ngai moko nakoya. Yango ezali nini? Ntango ye azali koya lokola motuka moko oyo ezali kobongisaka nzela, azali koya mpo nete ye abongisa nzela. Ye azali kokita, Molimo Santo azali kokita, ye abongisi nyonso, atie nyonso na alima, na ntina ete biso tokoka kolanda nzela na Nzambe na motema ya sika. Ezali esika ya kala ya sika ya kovanda, molimo ya sika, nyonso ekomi ya sika. Ye akoki kopesa yo yango te mpe nsima abwakisa yo. Ye atali ete Nzambe azwi esika katikati na yo. Nyonso to ebongisami, nyonso ebongisami, nzela ezali vraiment malamu. Aleluya, amen. Ngai nazali koyoka ete vraiment natondi na esengo. Molimo Santo ezali kokita, ye azali kobongisa ya nyonso, azali kolongola nyonso ya kala, ata oyo molimo mabe, oyo nyonso tu ezali ya moi, nalongoli yango, apesi biso molimo ya sika, motema ya sika. Mpe nsima na yango ye moko aye mpe akomona ete bomoi oyo ya sika ekoki lisusu kobota. Ngai nakosepela nakoka kozala lisusu monene koleka ndenge naza sasaipi. Tala oyo ye azali kosala lelo, makambo ebele ezali kosalama kouta na mayele ya bato. Soki otali na bapantekotiste, okomona ete nyonso tu ezali biloko bango bato mutu asali yango. Koimite eloko moko te. Oyo lola na Pantekote etondi na makambo ya solo mpe oyo ezali amen. Bomitika te bolanda na makambo oyo ezangi ntina. Yeba ete uta Pantekote lola etondi na makambo oyo na solo. Nakopesa bino molimo ya solo, motema moko ya malamu, mpe na ntina na yango tokitisa mitu na biso mpona tobondola. Tokitisa mitu na biso, tokanga miso na biso. Vous savez que vous avez été pris de la terre. Boyebi ete bino bozwanaki kowuta na se, mpe sasa biso bino bokotala na se, mpe okoyeba ete yo owutaki na mabele mpo kozonga mabele. Oyo poussière oyo ezalaki wana ntango mokili esalamaki. Kasi bokoka kotala, eza na eloko moko lisusu ya koleka ezali kati na yo, ezali molimo, bomoi oyo motema ya ekenze elongwe. Nzambe apesi biso motema ya sika. Soki wana eza nde eposa na yo, molimo na ye ekokota, yango ekosala katikati na yo. Ya sasaipi azali kotambola likolo na bino. Ye alingi kopesa bino motema ya sika. Ngai natelemi na esika oyo, nayebi te eloko nini nakoki kosala to na koloba. O Yesu, yo Nkolo na ngai, yo ozali awa elongo na biso. Soki olingi kobotama, kosekwa, ebongi tozala na kati na yo eloko moko ezala oyo ekokotisa yo na lisekwa. Eske ezali awa na mutu oyo azali na bosenga ete atombola to baoyo balingi kotombola maboko na bango mpo ete baya awa, baya na kati na Kristo, mpe bosepela ete boyamba Molimo na Nzambe, ete bokoka mposa na bino ekoka kozala ete bozala bakretien na ntina ete bokoka kolanda ye. Nzambe apambola yo ndeko, Nzambe apambola bino nyonso botomboli maboko, bandeko mibali. Nzambe ayebisi bino, ayebi bino, botombola maboko na bino. Nzambe ayebaki ete biso tokozala na se oyo. Ye ayebi felolo nyonso, ayebi nzinzi nyonso, ye ayebi. Ata ndeko moko te, ndeke moko te akoki kokweya soki Nkolo ayebi yango te. Bino ozali koloba sasaipi, o Nkolo, tala loboko na ngai, natamboli yango, tala motema na ngai. Ngai nazali kati na engomba, eloko moko ekomeli ngai, mpe nazokoka kotambusa bomoi na ngai te lokola yango esengami. Naza kokende kokweya, naza kokende kokweya. Nkolo, bongola nyonso. Liloba nde elobi ete yo kopesa biso molimo na yo. Amen. Nkolo, tia molimo na yo katikati na biso. Yo oyebi ete eloko na eloko ezali kokokisama, ngai nazwi yango te. Ezali solo, ezali lolenge wana kaka moto nde asalami. Kasi loba ete, Ndeko Branham, ngai nasololaki na minoko na sika, ngai natatolaki. Sasa nazoloba yango te, kasi Biblia elobi ete mingi bakoya mokolo wana te. Nkolo, biso tosalaki makambo oyo nyonso na nkombo na yo. Nkolo alobi, me awa eloko esengi kozala dabord na motema na sika. Sasa epi Christ azali pembeni na yo, bozali koyoka yango te. Ata makambo ezali kokomela bino, bino bolingi Nkolo. Nkolo azali na kiti nde na bokonzi. Ata likambo nini ekomeli bino, ata ntango mosusu moto moko atyolaki bino to alobi mabe ntina na bino, ata lolenge wana, bolingo na Nzambe ezali kati na mitema na bino. Bino bozali kotelemela moto moko te, mpe kolobela moto mabe te na moto. Soki olobi ete ngai nakozongisela ye mabe, yango ezali Molimo na Nzambe te ezali kati na bino. Kati na yo motema ya sika ezali te. Nzambe apambola bino. Nzambe apambola ndeko kuna oyo atomboli maboko. Nzambe apambola bino kuna na galerie. Sasa biso nyonso tokobondela. Tata na biso azali likolo. Oyo ezali mipepe mabe ezali koningana kuna libanda. Mpo na nini ngai nalobi iyo ntango balobi na ngai ete naya? Oui, nayebi ntango mosusu ezali mosala na yo monene, ngai nandimi ete ezali mosala na yo. Sango ezalaki o sango ebebisamaki. Nkolo, ata ndenge wana oyo balombi yo, pesa bango. Mpe nazali kobondela yo kouta na motema na ngai mobimba. Nkolo, longola maladi nyonso, zwa nyonso ezali konyokola bango, longola yango. Tika ete bazala baoyo bakangolami, bapambolama, ete Molimo Santo eya katikati na bango. Mpe oyo oyo ezali kiteni ya elimo na bango, oyo obombi yango, yango etondisama. Tika ete bango bakoka kozwa liloba na yo nyonso kati na mitema na bango, na elikya moko ya sika, na kondima moko ya sika, na nguya moko ya sika. Nkolo, tika ete bomoi na yo ezali kati na bango ekoka komonisama. Ekoka komonisama, Nkolo. Nazali kosenga yo ozala na bandeko, zala na ndeko Joseph, mpe zala na bandeko nyonso kati na mosala, zala na bango, pambola, pambola mpe, Nkolo, liyangana oyo ekoya ntango ezali mokolo biso tokokutana awa. Nkolo, zala na biso nyonso elongo wana biso ozali kotambola na nzela na yo. Tika te Molimo Mosantu ezala likolo na biso nyonso. Amen. Ngai nalingi ye solo, ngai nalingi ye, ngai nalingi ye. Nga posa na ngai ezali ete namona ye. Oyo ezali poso ya monene ezali kati na ngai, nakomona Nkolo na ngai Yesu. Olingami Yesu, ezali posa na yo mpe lingomba na Nzambe. Ye azali kokabola lipamboli na yo elongo. Abi na Matthieu 28:18 ete pouvoir nyonso epesi ngai na se oyo. Oyo nyonso to ezalaki kati na Christ, ye apesi yango na lingomba na ye. Bozwa oyo nyonso ezali ya pamba, botia yango pembeni, boyamba motema ya sika, molimo ya sika. Nalingi bino, bozali bato oyo ya malamu. Nakoki kowumela te ntango molai na bino. Ngai nazali kokoba nzela na ngai, kasi nazali kobondela mpona ete Nzambe apambola bino, azala na bino elongo solo. Tika ete Nzambe akoka kopambola bino ti ntango tokomonana. Amen. Nandimi ete maloba oyo nyonso yango etuti ngai makasi mpe ekoti ngai vraiment mobimba. Biso toyoki liloba na Nzambe na bambula oyo nyonso, biso tondimi yango na mitema na biso mobimba. Sasa epi tozali na posa moko monene ete liloba oyo ezala kokokisama kati na biso, ete Nzambe yakoka kozwa oyo ezali ya ye kati na biso. Toyoki ete ntango nyonso ete Nkolo akozongisa nyonso, akozongisa nyonso ndenge ezalaki, kokokana na ndenge Joel alobaki, oyo nyonso ekozongisama, oyo bozangi ekozala lisusu te. Joel 2:26. Moyembi moko alobi ete kouta na Golgota tozali babozwi, bozwi ezali wana. Oyo Nzambe apesi na lingomba na ye, oyo ezali na ntina na biso, ewuti kuna na Golgota. Oyo ezali ya biso, oyo nyonso moyini ayibaki na lingomba oyo ya koyoka na sika, kotalelaka oyo ezalaki na ebandeli. Yango biso na bosenga te ezongela biso na suka. Yango ezali elaka oyo ya liboso Nzambe apesi biso na message oyo Nzambe apesi biso na Joel 2:25. Nkolo abete na kozongisa biso. Totangi yango kotalaka na Acte chapitre 3 verset 20 à 21. Yesu Kristu avandi kuna na likolo na ntango oyo nyonso tu Nzambe alobi na monoko na ye, yango ezongisama, yango ekokisama, yango ebongi ekoma oyo na solo. Kasi soki biso tokozala sasa mbula oyo ya liboso mpe ya suka lokola bango ndenge bazalaki mbula oyo ya ebandeli, ebongi ete mitema na biso ekoka kobongwana, makanisi na biso nyonso na biso ebongi ete ebongwana, bomoi na biso ebongwama. Yango nde ezali kolakisa Nzambe alingi ete apesa biso na nzela na ngolu na ye, tokoka kozala na ba sentiments oyo ya Yesu, makanisi ezalaki na Yesu Kristo, lokola ekomami na Philippiens 2:5: moko na moko azala na kobika moko ezalaki na Yesu Kristo, ndenge Yesu Kristo azalaki kokanisa, motema ya sika, mpe biso tokoka kolatisama na nguya na Nzambe. Ezali kaka nguya na Nzambe nde koki kosala kati na biso. Paul azalaki kosepela même na oyo ezali ba faiblesses na ye. Mpo na koloba ete ezali ngai te nde nasali eloko. Nzoka, mpo na kolakisa te ete nguya oyo emonisaki katikati na ye eutaki na ye te. Ye alobaki ete ye azali oyo ya Nkolo, ete nyonso emonanaki kouta na Nzambe mpe emonanaki na biso tozali kondima. 2 Corinthiens 12 9. Eza lisusu na eteni moko ya likomi ezali na Ezekiel esola na oyo ya mitema, kotalelaka oyo ezali motema, kotalelaka Ezekiel 18, Ezekiel 18 kotalelaka na verset 30, Ezekiel 18 na verset 30. Na ntina na yango na ngai nakosambisa bino moko moko kotalelaka banzela na ye oyo ndako na Nkolo, libota na Nkolo. Yango nde elobi Nzambe Nkolo. Bozongela ngai, bolongola baoyo nyonso ya mabe, na ntina ete lisumu ya nko ekoka komema libebi na bino te. Ete bokweyisama, bolongola oyo kobebisama nyonso ya libunga nyonso oyo bosalaki kokendaka likolo na ngai. Bosala ete bokoka kobotisa mitema ya sika, bosala mitema ya sika mpe molimo ya sika. Mpo na nini bolingi kokufa, libota na Israele? Oyo ezali kokamwa. Kuna na liboso aloba ete ngai nakopesa bino motema ya sika, kasi awa na nzela ya esakoli losakoli moko wana kaka alobi ete bino moko bokoka kosala mitema ya sika mpe milimo ya sika. Likambo nini ekosalama sasa hivi? Wana biso tokoka kokela mitema ya sika, yango ekozala ndenge nini mpona ete Kriste akoka kosala kati na biso? Ebongi d'abord biso moko tolongola baoyo ezali bomoi na biso ya kala. Wana nde nsima mitema ya sika ekoya, oyo ya kala ekoleka. Wana oyo ntango ya sika ekolongwa, nyonso ekoya ya sika, mpona ete bomoi ya sika yango ezali libaku mpo na biso. Na verset 30 balobi ete bobongola mitema na bino mpe bolongola oyo nyonso ezali masumu na bino, mpona ete yango ezala kotelemela bino ntango nyonso. Ebongi na biso tokoka kozongela Nzambe, tobaluka, tozongela Nkolo, mpona tolongola mpe oyo nyonso ekoki kotelema liboso na ye te. Biso nde tolongola yango na mitema na biso. Epai nini makanisi mabe ezali koya liboso to yango ekóma misala, nyonso na elongwa na mitema na biso. Ngai nasololaki na ndeko moko mpe nayebisaki ye: ngai namonaka lokola nazali kozala neti libaku mpo na baninga. Atali ngai, alobi: ezali ndenge wana te. Abi: yo ozali libaku mpo na moto mosusu te. Ngai moko nde ndenge nazali wa, ngai moko nde nazali libaku mpo na bomoi na ngai moko. Azali libaku mpo na bomoi na ye moko. Yango nde ezali lolenge mpo na biso nyonso. Tozali kokanisa ete bamisusu nde bazali kosala biso mabe, baza mabaku mpo na biso te. Ezali ndenge wana te. Kasi ebongi na biso, soki bomoi na biso ya kondima ezali kokola te, ezali mpona moto mosusu te, ezali kaka ntina na yo moko. Ezali kaka yo moko nde ozali libaku mpona bomoi na yo. Biso tozali baoyo bazali komikomisa libaku mpona na bango mei. Na verset 35 elobi ete bolongola oyo nyonso tu bino bozali kosala mabunga, na ntina ete bino bokweyisami liboso na nga, bino bokoka kokela mitema ya sika. Oyo ezali condition oyo Nzambe azali kopesa biso, na ntina ete tokoka kolongola makambo oyo na kala, tobalola miso na biso, totika makambo na kala, tokende epai na Nzambe. Yango epo ezala ewuti na mitema, décision ewuti na mitema na biso. Biso tokoki kozwa yango na biso nyonso na ndenge na biso te, kasi kaka. Ntango kondima ekoti katikati na biso, wana tozali koyoka liloba, wana biso tososoli ete ebongi na biso totalela kaka Nkolo, mpe etikali ye moko akosala nyonso. Me biso mpe ebongi na biso tozala na mposa ya kosala malamu. Mpe na ntina yango Nzambe apesa biso oyo ezali kosala malamu, na ntina ete moto akoka koloba te ke o ngai nalongi, kasi oyo alingi komidondwa to komikumisa, amikumisaka ete na kati na Nkolo. Yango ezali makambo mibale oyo ezali kokende nzela moko. Bolongola mabunga nyonso oyo ezali kosala ete bino bokwea liboso na ngai, mpe bino moko bokela mitema moko ya sika mpe molimo ya sika. Mpo ete mpo na nini bino bozolinga kokufa, libota na ya Israele? Kotalelaka Ezekiel 18 na verset 31. Mpo na nini yo olingi kokufa, lingomba? Nzambe azali na bomoi, ye azali kati na biso ya kotambola na kati na bamindo sambo, les sept chandeliers d'or. Esengi biso tokoka kozwa makasi na maloba oyo nyonso, tozwa elendisi Pona ete liloba nyonso Nzambe azali koloba na biso, yango ezali na ntina, mpe yango ekoki kozongela biso te soki yango esali mosala te. Mpe kotalelaka liteni ya suka na Ezekiel 18, Ezekiel 18 verset 32, alobi ete ngai nazali kosepela te na kufa ya moto mabe. Yango nde Nkolo alobi. Bino bokoka kozongela ngai, mpe bino bokobika. Oyo kozongela Nzambe kokoka na liloba, yango ekopesa ete okoka kozwa bomoi ya solo euti epai na Nzambe. Yango ezali bozongi moko ya solo euti epai na Nzambe na nzela ya Yesu Kristo Nkolo na biso. Mpe biso soki tokotalela ye na kouta na mitema na biso mobimba, wana ye akosala ete biso tokoka komona ye, mpo na ekomami ete oyo nani azali koluka amonaka yango. Na Matthieu 7:8, Jeremie 28:13, soki bokoluka ngai na mitema na bino mobimba, ngai nakotikala, bino bokomona ngai. Botalela mobimba epai na Nzambe, bozongela ye na mobimba na bino nyonso. Wana kotalelaka bozongi oyo ya Biblia, botika makambo oyo ya kala nsima na biso, kasi totalela Yesu Kristo, kotala ye oyo azali kosala makambo nyonso ezali ya sika. Ye azali na makoki ya kobongisa meme makambo oyo ya mabe. Tondimi ete ye akosala yango, mpe tondimi ete oyo ye alaki, ye akokokisa yango. Ye azali kopesa biso oyo nini tozali na yango na motuya, na ntina mpona etoka kotelema liboso na yo. Tika ete Nzambe asala libiki moko ya molimo. Akoka kosala libiki moko ya molimo na kati na yango biso tokoka koyoka ete tozali malamu. Na nzela na yango Nzambe akoki kosala eloko moko, ezala ngai te, kasi biso nyonso tokotala kaka ye, toye epai na ye mpe tozali komizongisa kati na ye. Ye akosala nyonso na nzela na ngolu, motema moko ya sika, bomoi moko ya sika, molimo moko ya sika. Na ntina yango Nkolo akoya katikati na lingomba na nguya ya molimo, mpo ete lisusu aningisa lola mpe se, mpe akokisa lisusu liloba na Nzambe katikati na biso. Ntango nyonso misusu biso tozali kosala makasi na biso mpo na bato bamona biso. Ntango mosusu tozali kokende na banzela kogangaka na bato nyonso, kasi ebongi yango eloko moko ya koleka liloba ekoka kozala. Nzambe ye moko ebongi azala na nsima ya likambo wana. Nzambe ebongi ete atatola liloba nde na ngolu katikati na yo lokola ye asalaki yango na ebandeli. Ebongi na biso toyaka na mayangani kaka te mpo na koyoka liloba, kasi biso ebongi na biso tokoka kondima likanisi oyo ete ebongi na biso toyaka. Mpona tokoka kobika Nzambe, topambolama na nzela ya lipamboli oyo Nzambe apesi biso na liloba na ye. Soki biso toyei kaka mpona kozwaka lilakisi, biso tokozwa kaka lilakisi. Nzambe akosala kaka kotalelaka kondima na biso. Nzambe azali kotuna ntango nyonso, ondimi ete ngai nakoki kosala makambo oyo? Mpe soki ondimi, yango ezali kosalama. Bongi na biso toya na kondima oyo ekoki wana biso tozali koyoka liloba na Nzambe. Ezali kaka te mpona koyoka liloba, kasi mpona biso tokoka kobika wana na oyo etali kondima na biso, tozwa oyo Nzambe alaki biso na liloba na ye. Soki toye mpe tozali kobondela na bosolo, wana Nkolo akozwa lokumu kati na biso mpe ya kokokisa nyonso. Tokoka komema na mitema na biso mposa oyo ete Nkolo akoka komimonisama. Soki ezali ndenge wana, ye akokokisa yango. Na manso, yango ekokokisama liboso ya boyei na Yesu Kristo. Poni ete biso toyebi te yango ekozwa ntango boni, mpo na moto moko ayebi te. Mebongi na biso tozela ntango nyonso, kasi moto moko te akoyebi te ntango nini yango ekokokisama. Eloko moko ya solo toyebi ete liboso ya boyei na Yesu Kristo, tokomona nkembo na ye. Mposa na biso eza lelo tomona yango, kasi soki oza na kondima lelo, yo okomona yango. Ezali esika moko te Nzambe alobi na mutu: soki olingi komona nkembo na Nzambe, yaka mokolo ekoya, ngai nakolakisa yo yango. Eza ndenge wana te. Na ntango nyonso, ezala mpona bamaladi to bato bazali basumuki to na lisekwa na Lazare, yango ezalaki kaka ntango wana Nkolo azalaki na esika wana mpe bato bandimaki ete azali na makoki ya kosala oyo ezalaki na ntina na ntango wana. Ebongi na biso tokɔta na présence na Nzambe mpona komona nkembo na ye. Mpe Nkolo atungisamaki mwa mote. Jean 11:24, ye alobaki ete nayebi ete akosekwa na ntango na sika na ntango ekoya. Nkolo alobaki te po ye alingaki komema makambo oyo mpona ya kala na ntango ekoya. Yabaki eza ndenge wana te: ngai nazali lisekwa, ndeko na yo akosekwa. Ezali kaka te mokolo na suka. Mpe ye alobaki ete bokende bolongola libanga wana. Ye Nkolo azalaki wana mpe makambo nyonso ekokaki kokokisa. Soki ye azali kati na biso, yango ekokokisa yango mpe ekoki kokokisama sasa epi katikati na biso. Mpe biso tondimi ete ye azali wana parce que ye nde alobi yango na liloba na ye. Biso tosangani na nkombo na ye mpe ye azali na esika wana. Akoki kosala yango lobi te, kasi ye azali kosala yango sasa ipi. Mpe ngai nazali na likanisi ete ebongi na biso tozwa mwa ntango mpona tokoka kobondela lisanga. Mpe wana biso tozali kobondela, tokoka kozala na boyokani na Nzambe mpe tozwa ye na maloba na ye, na ntina ete ya koka kokokisa eloba ne kati na biso. Tokoka kotelema mpe tobondela lisanga. Wana ekoka biso koyemba mwa ndambo ya refrain ya nzembo oyo: ndenge nini ngai nazali, kati na ngai eloko eza te. Ndenge ngai nazali, kati na ngai eloko moko ya malamu ezali te. Kaka soki makila na yo osopanaki na Golgota mpo na ngai. Makila na yo nde ezali kosukola ngai na masumu na ngai. Ezali makasi na ngai te, kasi ya yo. Mwana mpate, ngai na ye, ngai na ye, mwana mpate na Nzambe, ngai na ye. Nous voulons ensemble adorer. Tonetola ye biso nyonso. Tata na biso azali yo likolo, tozongiseli yo matondi na kouta mitema na biso mobimba mpona liloba na yo ya bule po eza na motuya. Tozongiseli yo matondi na ntina ete okosala eloko moko na sika, ezala kaka mpona biso te to na bokonzi na yo. Asala yango kati na biso. Mpe na bozindo na biso nyonso, yo koka komimonisama na lolenge moko ya sika. Kokisa liloba no, Nkolo. Tika ete bomoi moko ya sika ya lisekwa ekoka komonana katikati na biso. Nkolo, topesi yo ngolu mpona tozongisi yo ngolu mpona liloba na yo, mpona ete oyalaki kati na biso. Yaka Molimo na Nkolo, mpe yaka kopema, o Nzambe moyengebeni, na nzela kati na biso, na nzela ya Molimo Santu. Nkolo, yaka na lingomba na yo. Nkolo, biso yambi liloba na yo, Nzambe moyengebeni. Biso tosangani awa liboso ya elongi na yo. Kokisa oyo etikali, Nkolo. Aleluya. Sala yango kokakana na nguya ya makila na yo, ya liloba no mpe ya molimo na yo. Tika ete bilembo minene ekoka kolandana, biye bikamwa, bikamwa ekoka kolandana na liteya na yo epai nini eteyami. Nkolo, yokela baoyo nyonso bazali na bapasi, yokela bango mawa, bao batondi na baproblème. Nkolo, tika ete bango bakoka kosimba nzela ya kondima oyo loboko na yo ezokami. Nkolo, yo osali nyonso, yo olongoli biso kuna na kokangolama, yo nde otiki biso tozala libre, mpe tondimi ete pole no ebimi kati na biso na molili. Nkolo, biso tondimi ete tosangani liboso na yo mpo ete tokoka koyamba oyo yo obongiseli biso. Sala yango na nzela ya nguya ya makila na yo, Nzambe moyengebeni. Batize biso na moto mpe na molimo na yo, Nzambe moyengebeni. Pesa biso ngolu na yo mpo ete lingomba na yo ekoka kolatisama lisusu, Nkolo, na ntina ete tokoka kozala, tozala na motema moko, boyokani moko mpe elimo moko. Nkolo, tika ete esengo moko ya bonzambe ekoka kobotama kati na biso, na bomoi na biso. Tika ete liloba na yo ekokisama kati na biso. Nkolo, kokisa yango kati na biso. Pesa biso motema ya sika, pesa biso elimo na nsima, pesa biso libiki moko ya sika na yo. Tondisa biso mpe na nguya na yo mpe na molimo na yo. Biso tozongiseli yo matondi, Nzambe moyengebeni. Biso tosangani na esika oyo liboso ya elongi na yo. Biso tokoki kozonga te ndenge biso toyaki. Mpe sasaipi biso tondimi, mpe sasaipi biso tondimi ete yo otindaki liloba na yo mpo ete tokoka kobikisa biso, tolakisa biso banzela na yo, yo kangola biso. Iyo, Nkolo, yo opesi liloba na yo na bonzambe na mabando lolenge na yango nyonso lelo lisusu na oyo ezali mosala na Nzambe oyo. Ozwaki, opesi biso liloba moko oyo ezali kolendisa, oyo ezali kolendisa moko moko na biso, ata yango etali mpo na biso nyonso te, kasi oyo ezali na eloko moko mpo na moko na moko. Nani akoki koya liboso na yo bongo akoka kokutana na yo te? Aleluya, Nkolo, lokumu mpe masanzoli okonetolama na nkombo na yo, yo molongi na Golgota. Aleluya. Yo osalaki boyokani na libota na ntina ete lobiko na yo ekoka komonana ti na suka ya mokili, mpe Molimo na Nzambe ekoka kovanda likolo na yo, na ntina ete sango malamu oyo na esengo ememama. Nkolo, tika ete Molimo wana ekoka kovanda mpe kati na biso, na ntina ete biso mpe tokoka komema sango moko oyo ya lobiko na Yesu Kristo, ezala kaka na maloba te, kasi komonanaka nguya na Nzambe ekoka kozala kolanda na biso. Nkolo, tala libota na yo. Tuna bango soki okoki kondima ete ngai nasala na ntina ete nyonso ekoka kokomela yo. Okoki kondima yango ete nyonso ebongisamaki. O Nkolo, tozongiseli yo matondi lisanga. Tika ete yo nde okonza yo moko tia kati na biso oyo libiki moko ya bosantu katikati kati na lisanga oyo. Biso tondimi n'importe quoi te, kasi biso ndimi liloba na yo, tondimi bilaka na yo, Nkolo moyengebene, mpe biso tondimi ete yango ekomonisama. Lokumu, masanzoli, nkombo na yo na nkombo no monene, nkombo na yo mpe bule ezali. Aleluya. Alleluia. Alleluia. Tika ete bozongisa matondi na Nkolo, bokoka konetola nkombo na ye, mpo nete ye azali katikati na biso. Ye azali kosala na liloba na ye oyo na nguya, na nzela molimo na ye, na molimo na ye, mpo nete apesa biso mitema ya sika, apesa biso bomoi na sika, na ntina ete biso tokoka koyembela ye nzembo moko ya sika, Nzambe oyo na boyengebeni, konetolama, lokumu ezonga na yo mpo na libela na libela. Aleluya.